Bomba bomba. Oli kamo baloba ki na papa solo aye bien. Oye ezala ki na papa firme. Babengi aye na yete. Papa solo tozaki na ye ya kamatina. Bon, na papa fumalong. Kamo babongi saki na papa sami. Yebo ba yebi yango. Me lokola boya ki na ye. Alors, babengi papa Arma. Papa Arma pe aye ko boya na ye. Eza nango awa. Suki ko laksa ndenga na ko laksa bango boye na boye na boye. Suki bazo ke de likolo likolo suki wapi. O wana ya bango ya ndenge na bango bazu yango o bazo ko samale baza ko landa bango. Prison Satan ezalaka kitoko. Prison Satan ezalaka kitoko. Ngana yebi ndenge ezala. Eza kitoko. Eza kana mona mur te e akapena fenetre te. Et ça rappelle un anité. Yo moka soko koti mikangi yo moko je suis en prison. Un scandale il faut y a. Pote maenion son zambe a komaki e kokana. Suto zongi makambo ya toro. Peut-être na nangana zo kansake. To na yebika za na eloko te. Mais pas encore la nande, mongo. Bonjour, bonjour. Mais celui de Talbé Mongo, Négazou Lakiango, Bissoto Yébi. Mais tu vois, Bissa Makamounion sauté. Soukanango et Komonana, on a relaxé à sa ville de l'autre sanité. Donc, mon côté, tout mon côté, Abimina et l'Okwawa, Nankamba et Zalité. Le collaborateur qui papa te baza vide.